Mokolo ya Mwambe Mbela. Lilita ya mokonzi etikali pamba. Mikolo misato simana liwa, Yesu azongi na bomoi. Azali na bomoi, alingi akota na bomoi na yo. Yesu alobi, Ngai nazaili sekwa pe bomoi. Moto andimi ngai akobika, ate akufi. Pene na mibu nkoto mibale eleka uta Yesu asekwa, azali na bomoi pe na nguya koleka bato nyonso na mokili. Bato minene ya ntango ya kala bazalaki pe bazali lisusu te. Mikonzi, bato na bwana mpe minganga, kasi Yesu azali na bomoi, akokani na moto te na mokili. Akokani na moto te na mbotama na ye. Biblia elobi, abotami na ngondo Maria. Bomoi na ye ekokani na bomoi na bato te, etonda na bikamwa. Bomoi na ye ezalaki mosanto, asalaki bikamwa mpe bilembo oyo moko te akokaki. Akokani na moto te na mateya na ye, ye apesaka bolingo, olimbisi mpe bomoi ya sika na bato bayambi ye na bomoi na bango. Epai nyonso asakolaki mateya na ye epesaki elikya, bomoi mpe bizaleli ya sika kati na bato. Akokani na moto te na liwa na ye. Mibu nkoto mibale Nzambe atindaki mwana na ye Yesu Kristo, elingi koloba, moponami na Nzambe po azala mbeka ya masumu ya bato nyonso. Akufaki mpo na yo. Akokani na moto te na lisekwa na ye. Sima ya mikolo misato likamu isi esalami, Yesu alongi liwa. Azongi na bomoi. Mbotama, bomoi, kufa, pe lisekwa na ye ezali mpenza kotalisa ete Yesu azali solo mwana na Nzambe. Mobikisi na bato nyonso. Azali na bomoi lelo, asepeli akota kati na bomoi na yo, alimbisa masumu na yo, pe apesa yo nguya ya bomoi malamu. Alobi, Boye pai na ngai bino bato bolembi na mikumba na kopemisa bino. Ngai nazali nzela solo pe bomoi. Moko te akoki kokome pai na tata soki na nzela na ngai te. Biblia elobi, banso basali masumu pe bazangi nkembo na Nzambe. Ifuta ya masumu ezali liwa, ikaboyo fele Nzambe apesaka bomoi ya seko lisanga na Yesu Mokonzi. Liwa na ye ezalaki etumbu mpo na masumu na yo. Atelemi sikoyo mpo akota na bomoi na yo. Natelemi na ekuke nazali kobeta. Soki nani ayoki mongongo na ngai pe afungoli na kokota. Mpo na koyeba bolingo na bolimbisi na ye, pe ozwa bomoi ya seko, esengeli ondima Yesu lokola mbeka Nzambe andimi mpo na masumu na yo. Na nzela ya kondima, bengisa ye na bomoi na yo. Soki ezali bongo mposa ya motema na yo, yamba ye na bomoi na yo. Okoki kobondela boye, yoka nano libondeli yango. Kolo Yesu, nazali na mposa na yo. Natondi yo mpo okufelaki ngai. Nafungoli motema na ngai, nayambi yo lokola nkolo mpe mobikisi na ngai. Kamba bomoi na ngai ndenge yo olingi nazala. Amen. Soki losambo oyo esepelisi yo, okoki kosala yango sikoyo esika ozali liboso ya Nzambe. Bondela sima na ngai. Nkolo Yesu,
Nazali na mposa na yo. Natondi yo mpo kufela kingai. Nafungoli motema na ngai. Nayambi yo lokola nkolo pe mobikisi na ngai. Kamba bomoi na ngai. Ndenge yo olingi nazala. Amen. Awa oyambi nkolo Yesu na bomoi na yo, yeba malamu ete akoti ya solo na bomoi na yo, po ete alakaki yango. Yeba mpe ete masumu na yo elimbisami, okomi mwana ya Nzambe pe ozwi bomoi ya seko. Soki ozali na mposa ya koyeba bomoi ya mingi oyo Yesu alakaki, sololaka na ye mikolo nyonso na losambo. Okoyeba mabongisi na ye malamu mpo na yo kati na Biblia. Zalaka lisanga na bandimi mosusu. Tuetiaka elikya na yo kati na bilaka ya Nzambe. Na kotika yo te pe na kobosa na yo soki mokete. Boyeba ete ngai na kozala na bino elongo kino suka ya mokili. Ngai na kanisaka ete Yesu azali nani? Yesu alingi ngai na sala nini? Na sengeli koloba oyo etali boyokani na ngai elongo na Yesu epai ya nani?